africaine, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso. Tosalelango yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalelango. Esengo pesa ya komona bino ntango nyonso bozalaka ya mingi mpona kolandaka emission na biso mokolo mwa lelo. Emission eyekelama na ntina ya kolimbola manaka na biso bayindo to mpe calendrier africain. Yambo ya moso topesi bino bambote ya mingi na bino nyonso bandeko balandi ntango nyonso bozalaka ya mingi mpona kolandaka emission na biso mokolo mwa lelo. Ntango nyonso ekomonaka bino ndeko Mwanda Bwanga liboso ya bitando na bino, boyeba ete toyaka na biso kaka na ntina ya kopesa manaka ya mokolo mpe kolimbola manaka na biso bayindo, bokoko ya bayindo, calendrier africain. Pamba te na kati ya eleko ya nsongi ya nzila tozali bongo kozongisa ba valeur na biso oyo tosila bongo kobungisa wuta toyamba bongo bapaya awa na mokili na biso bayindo. Soki tokosalelaka bongo manaka, ezali lolenge mabele ezali kobaluka na lolenge mibale, na lolenge ya ndulumuka to rotation, na lolenge ya kindumuka to pe translation. Yango nde ezali kosunga biso mpo ete tokoka bongo komona mokolo to jour to bileko to pe saison. Na lisungi na yango, yango ezali kosunga biso mpo tolobela mpe manaka to mpe calendrier, pamba te na kobaluka ya mabele, yango ezobongola bimpale na kati bongo ya mokili. Bandeko balandi, tozwa bikomeli elongo na lokasa mpo na kokoma mpe kosimba manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Toyeba ete lelo manaka na biso bayindo Tozali bongo mokolo mwa nsona mwa 27 na bopemi na biso ya sambo na sanza wa longo Mfumu Kimbangu na eleko na biso ya Kintombo na mobu 137. Tobaisaka manaka na biso na manaka ya bapaya. Toyeba ete kolandela bongo manaka ya bapaya lelo tozali bongo mardi le 28 avril 2026. Ntango nyonso tolobaka ete ya ntina ezalaka ya komatisa kiboyindo na biso, tozwa manaka na biso nde tomatisa yango, kasi tozwa ya bapaya totia yango mopanzi, ezwa ata esika te na kati bongo ya kozala na biso na mokili na biso ya bayindo. Tobela bongo molimo ya nsona baya bongo lisusu koyala okati na mabota na biso, okati na mabele na biso ya Afelika. Bandeko balandi, tosukaka mpe kaka te na kopesa bongo manaka ya mokolo, kasi tolimbolaka mpe manaka na biso bayindo na bozindo na yango. Tozala mpenza na bokebi, toyeba lolenge kani manaka na biso ezali mpe lolenge kani etambolaka, kolandela bongo kozala na yango mobu na mobu, kolandela bokeseni bwa bipale oyo ezali bongo kosalama na kati ya mokili na biso. Toyeba ete na kati ya poso moko tozalaka na mikolo minei. Na kati ya sanza moko tozalaka na mikolo 26 mpe babopemi sambo. Na kati ya mobu mobimba tozalaka na mikolo 364. Tozalaka na babopemi 91. Tozalaka na basanza 13 mpe tozalaka na bileko mitano oyo ezalaka bongo eleko ya mvula ntete, eleko ya kintombo, eleko ya kisiwu mpe eleko ya mbangala, mpe lisusu tozalaka bongo na eleko ya kianzu. Wana ezali lolenge kani manaka na biso esilaka bongo kotambola. Kasi toyeba ete tozali bongo na eleko na biso ya misato na kati ya manaka na biso bayindo, oyo ezali bongo eleko ya kintombo. Pamba te eleko ya yambo esili bongo kozala eleko ya mvula ntete, eleko ya mibale esili bongo kozala eleko ya kianzu, Mpe eleko ya misato esili bongo kozala eleko ya kintombo lokola kisiu mpe mbangala. Kasi eleko oyo tosili bongo kozala na yango na kati ya mokili na biso bayindo ezali bongo eleko ya kintombo. Eleko ya kintombo ezali bongo eleko ya bamvula ya makasi kasi ebetaka na kolandana te. Kasi toyeba mpe ete Kolandela bongo manaka na biso bayindo, tozali bongo na basanza 13. Na basanza 13 oyo ezali bongo na kati ya manaka na biso bayindo, tozali na basanza mitano oyo epesama bongo bakombo. Lokola sanza ya yambo, tokobenga lisusu te sanza ya yambo, ekobengama na kombo ya sanza lukulu. Sanza ya minei ekobengama lisusu sanza ya minei te, ekobengama sanza kimpwanza. Sanza ya sambo ekobengama lisusu sanza ya sambo te, kasi ekobengama sanza mvuluzi. Sanza ya mwambe ekobengama lisusu sanza ya mwambe te, kasi ekobengama sanza walongo mfumu kimbangu. Mpe lisusu sanza ya 11 ekobengama sanza 11 te, kasi ekobengama sanza ya yakipa vita. Tosala makasi ya kokanga ba sanza na biso oyo ezali bongo na ba kombo, to maitriser yango. Tango tokomi na sanza yango, toloba lisusu te sanza yango na motango, kasi tobenga yango na kombo na yango oyo yango ezali, mpo vibration na yango eya bongo kolata biso na kati ya kozala na biso na mokili na biso bayindo. Bandeko balandi, soki bakokoso ekozala, bozanga te na kobengaka biso na ba numero ya telefone oyo ezalaka bongo affiche na se ya bitando ma bino, mpo ete tokoka bo lisusu kososolisa bino boyeba lolenge kani manaka mango mpenza mazaleli. Tosukaka mpe kaka te na kolimbolaka manaka na biso bayindo, Totombelaka mpe lisusu na baye nyonso oyo basili bon kobotama mokolo mwa lelo. Totombeli na bino nyonso ba mbotama elamu, Walongo Mfumu Kimbangu na biso bakanisela bino mpe bapambola, babakisela bino oyo esili bongo kozanga okati na mabota na bino. Ba mvula ya mapamboli ekoka bongo na konokelaka bino ntango iso, lokola eyaki bino bongo etinda awa na kati ya mokili ya mosuni. Kasi mpo na baye oyo bozali mpe na posa ya kolekisa ba evenement na bino, ba photo na bino ya anniversaire, ba photo na bino ya bambiekolo ya libala, ya bobimisi mbasi, nyonso ya bino na kati ya etando ya bonsomi, bobenga kaka na ba numero ya telefone oyo ezali bongo affiche na se ya bitando ma bino avant 48 heures, pamba te manaka mango makoka bongo kotambola malamu. Bandeko balandi, tosukaka mpe kaka wana te, kasi totia na bino linzaka. Tokoki te kokata mpenza manaka na biso ya mokolo ma lelo soki nanu te totali video du jour oyo basili kolengela biso na mokolo mwa lelo. Tolanda bongo na nsima tokozongela bino. Tolanda. Soki finale ekobetama ndakisa bayindo na bayindo, kasi ekozala esengo mpo coupe yango eye epai ya bayindo. Yango wana tokopesa bango mapamboli bakende ba sikoyo. Eza nini? Esengeli bamilengele, babongisa, bakende na bachance nyonso oyo ekolingisa ete na suka tozala biso na biso. Ntango wana mpe esi ekomi nango favorable ndenge tozoloba, mpo mokili ekomi yeke yeke. Omoni Egypte awa auta kobunda, bolimbisi, Maroc abundi na ba corruption, coupe mbele azwaki yango te. Bino moko ba africain boyebi ndenge elekeli ti suka nango, bake kolanda kutu ti na ba bureau oyo babotola Senegal coupe. Nyonso wana eza ba africain. Mesongi ya nzila soki aponi akopona bango nyonso zomi, nde akoloba bakende kuna, bakende kolonga. Sika oyo noko mbongo mbongo, toyebaka ete Afrique oyo evandeli na Conference de Berlin. Conference de Berlin nde ezonyokola biso. Nabandi esika mpe mosusu yambo tozonga wana, esika bolobelaki Maroc to Egypte, toningisaki motu, tolobi te bango te, po ndenge toza boye, boyebaka te na mikolo ekoya bamboka wana nyonso ya Maghreb tokobengana mpe bango, bakozonga epai na bango selon mobeko ya tata mokeli, mpo bango baza bana ya Abraham. Mabele na bango bapesaki bango ezali kobanda Mesopotamie kuna na Irak. Ti na mer Rouge bakosukela wana. Lelo Egypte azokende kokota, akoti na Ligue Arabe te. Eh, makambo oyo kaka ekweyi, Egypte aza na ngambo kuna. Sikoyo soki azalaki africain, moni te baza ba immigre, il faut bakende epai na bango. Bandeko balanzi, biso na bino tokosi bino kolanda mfumu Nkoso Kia Muzala Mpanda na Ngola, koko ya suka mboka. Mfumu na esongi ya nzila motangisi na kati ya eleko iye. Pamba te, na kotalaka bongo, biso bayindo tokotaki bongo na pasi, tokotaki bongo na minioko, tozangaki bongo boyebi, nde Mfumu na esongi ya nzila baye kati na eleko iye mpo na kopesa biso boyebi, mpo na kozongisa biso bato ya tina na kati bongo ya mokili. Tozala baye oyo tozalaka te, toyokaka te. Tozala baye oyo toza lokola toza na miso kasi tozomona te. Tozala baye oyo toza na matoyi kasi tozoyoka te. Te, tozala baye oyo toza na miso tomonaka, toza na matoyi mpe toyokaka. Pamba te moto na moto na kati ya mokili azali bongo na likabo na ye. Oyo esali esengi bongo esala, kasi faut ozala bongo na boyebi oyo ezali ekotambwisa yo na kati bongo ya mokili. Nde fumu na esongi ya nzila baye na kati ya eleko eye. Tolongola bongo teti, tolongola bongo matoyi mangongi, mpo matoyi mangongi ezalaka nango na tina te. Matoyi mangongi ezalaka nango na merite ya malamu te. Matoyi mangongi esukisaka kaka moto na lolenge ya mabe. Mpo na baye oyo bozwaki biso na nsima ya ngonga, boyeba ete elolo ya manaka na biso bayindo tozali bongo mokolo mwa nsona mwa 27 na bopemi na biso ya sambo na sanza wa longo Mfumu Kimbangu na eleko na biso ya Kintombo na mobu 137. Soki bosepelaki bongo lolingi kani manaka na biso ya mokolo mwa lelo esili bongo kotambola, boyeba ete moto atambusaki bongo manaka ezali ya bino ndeko Mwanda Bwanga, ebongo na sima ya camera nasungamaki bongo na Nema Kaba. Nazongisi matondo na grande equipe technique mobimba ya Vom Television. Nazongisi matondo na bandeko bonso balandi bozalaka ya mingi mpo na kolandaka emission na biso mokolo mwa lelo. Mpona na mokolo mwa lelo tosuki na biso awa, kasi nakoki kokata bongo te soki natombeli nanu na bino te nsona elamu na mabota. Tika ete Walongo Fumu Kimbangu na biso wa Ngitukulu wa Masivi wa Lulendo wa Lunungu bazala na biso mpe bapambola biso, babakisela biso oyo esili bongo kozanga okati na mabota ma biso. Nsoni elamu na mabota. Tokutani na bino na mokolo mwa nkando mwa lobi. Kasi mpo na lelo, yoyo! Calendrier africain, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso. Totosa yango, tosalelango, yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalelango.